Eza babominga yaya mpe bamama na ngai mpona suka ya biso. Merci beaucoup. Naye kolakisa bino baproduit na biso oyo tosalelaka, onga moko mpe nasalelaka. Oyo eza oil elongi, oyo eza oil ya nzoto, oyo eza bapatch oyo kokola yango ekotia couleur uniforme partout. Toza na bacrème oyo etraitaka batache ya maboko, baacné, babouton. So oza na ngo, traite lèvre na yo ekoma rose. Toza na basavon, toza na balotion. Donc bocontacte biso na WhatsApp. Oh, yeah. Eh, eh, papa. Minha vida, Jesus. Oh, minha vida, oh, yeah. Eh, eh, Nzambe na bomoi, Seigneur. Je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Oh Yahweh, ngai nayembeli yo lokola wana abetaki lindanda liboso ya mwasa monene. Ata banguna batelemelinga, obundelaka bitumba ya kotuna nguya. Ozali molongani na ngai ya nguya, papa na bana ye. Ata makasi esili, otindelaka molimo na yo mosantu esanga ye. Pesaka ngai mai, yango babengi liloba bomoye. Okambaka bomoi na ngai, Nkolo Yesu, nabengi yaya. Osungaka nga ntango nyonso, Nkolo, napema te. Kombo ebikisaka, kombo ekangolaka ye. Kombo oyo, molongo nyonso ekofukama o liboso ya kombo ya mokonzi ye. Kombo ye epesanga likolo na se. Kombo ye ekangolaki Daniel kao. Kombo ye esekisaki Tabita o. Azanga mabota, apesa bango mabota o. Yawe, likonzi na moto. Oh, Yesu, oh, yaya, nzambe oyo apesanga bomoye. Oh. nkombo na yo. Nani akoki kokwanga na bomoi oyo toza nango soki yo te? Oh, papa, papa, eh. Bandeke na likolo bazotatola yo, bambisi na mai bakonetola yo, banyama na zamba bakonetola yo, oza mokonzi na lola. Oh, Jesus, oh, Pai, seja louvado Jesus, seja abençoado, yeah. Mpona nyonso nanetoli yo. Maravilhoso Pai, maravilhoso Jesus, maravilhoso Deus. Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai. Limbisanga mpona vérité oyo nanoloba na ondima. Remi ayaka touche sema mpe namoni Remi azali siko lelo ekoma mutu soki akufi ou bien comédien akufeli ndeko, omona bango bamadame balali na bando, batinditindi kaka bacaméra eya ozala bango kaka baimage batya na bachaîne. Donc so nakoma mpe bolingo mese Google esisi bato bolingo. Donc bolingo eza esu te ke ndeko no akufeli, papa na biso Sami akufeli, Barcelone akufeli, toya na bachaîne me tolelisa mpe ndeko. Bandeko baza te, me namoni tala bachaîne ebele awa, me bakolo chaîne baza te. Mais apparemment, Néné, le problème est ça, on dirait. Kabula micro. Sam azwaka Kabula problème micro. moko Tchaye, tchaye. ndenge balobaka na liwa mama na Tchaye. bango ke Sam alandaka bacomédien te, ke Sam alandaka bacomédien te boye na boye. Yango peut-être eza bacompte rendre wana peut-être. Eloko nini esilaka te? Merci na mpona question. Film ya Yesu kutu ebandaka, bato baleli na ngomba ti na suka, film esilaka. Bapesa punition makasi boye par rapport à quoi? Baloba na ndeko mpo natala une émission moko ya na Caroline Ikwashoko, moto yambaki areconnaître, alobi te baza famille, mais du moins awangani tabi famille bazobenga ye. Akufeli mama na ntango wana, espace eleki te, bakufeli, bakufa esu leki oyo biso tuna bino tomoni mwana moke boga oyo asalaka vite lelo ake babiso to mpo bomana nasali net. Donc naleli, nakoki te. Nde eza raison bokoya te mpo osama yaka te. Non, likambo so bosi bolobi esili. Eza raison te. Bon, basama yaka te, biso bachaîne eyeluka nini? Voilà, bachaîne batindi. So bachaîne oyo kopesa bango mbongo bamese Google le 22, le 23 esali. Non, eya raison te. Lelo apparemment Ça clair, c'est lelo pas bien. Apparemment ekoma bongo na bacomédien. Soki olandaka na matanga, bakolanda yo. Soki ocontribuaka na bamakambo ya bacomédien, bakoassiste yo boye na boye. Est ce que eza toloba te ke eloko wana? Akoma kosala yango. Oui, alobaki yango. Kosala, bakotisaki mpe na groupe tozalaki yango ya papa Ali, bakotisaki ye. Aza motu ezalaki défaut, asa changea. Ye moko mpe alobaki yango bien, abi or eza mambo elekaki, ese eleki vraiment. Nakoma mpe kopusana pembeni mosu groupe beni tozali na Sam, kati ya groupe basele Ali. Sam azalaki. Et puis acontribuaki ndenge alobaki. Acontribuaki mpe. Voilà, que ça soit leki nazali malade, mais acontribuaki. Papa na Mais lelo oyo tuna sikoyo, Sama yaka te, bachaîne kasi eye kosala nini? Poso bino bosiliki po Sama yaka te, alors bachaîne mpe yaka te. So bachaîne eye po ekotela bino mbongo. Soki raison ezali ya Sam, bongo Naomi Barcelone Voilà. ayaka te. Voilà, soki raison ya Sam, Naomi Barcelone mpe aza na place wana. Voilà, merci. Sikoyo tomoni quand même assistance te, bacomédien mpenza bayoki biso soni. Eza raison. À part namoni Mike la Duchesse awa. Namoni président la Duchesse. Voilà. Et puis namoni Matuza. Matuza, namoni Sam, comment, Sam. Sam mpe namoni awa. Donc c'est ça lalu, bacomédien baye te, elobi ata elobi ata. Nasela na biso aza awa. Voilà. Ezalaka te, bolingo eza te, bolingo. Totie bolingo wapi? Bacomédien tokomaka na esprit so oyo na oyo tozalaka bien, akufeli tokoya. Soki ezalaki oyo, non, mwana akufi aza mwana moke, mwana apesi bato pasi, bato pasi bibembe kutu eyawa bayebi ete. Mais ngai namoni na nsima baotya ko bato mosusu baolela. C'est pas bien. Donc beaucoup plus famille, bacomédien, famille Bozongisa artistique. bolingo. Bozongisa bolingo. Siko ezosala Barcelone, parce que mabe. Barcelone kolanda bato matanga. So bozwi kaka kino bolati Barcelone, eza en sens te bolati. Pourquoi? Eza ye Sami yango, eloko ni esilaka te. Nga sikoyo nalobaka lokola baye te peme bachaîne bango mpe ya te, balali baponyale bachaîne ezwa bango belema po etina bango na bachaîne 22 bazwa mbongo. Nalongoli mutu te, natie mutu nyonso sauf Remi Kokodo, mpo namoni ye awa. Nga abanga mutu te, na respecta bato. Ata Remi mpe azalaki ya te na ngai, parce que Remi lokuta mabe te, ata ngai oyo. Parce que matango atebele na yaka te. Parce que babe akolongola poti olongo mpe papa na yo. Voilà. So bakoya na biso te eza mpona posa nayaki te tukua te naza motu. Ya des fois santé ko déranger, ya des fois likambo oyo. Pourquoi déjà natiaki na mutu na bingi eno ya matango. Ya tebe rappelé nga na butu nene. Matanga ba Barcelone poso ya gabi babe malobi. Abi te. Okende kasi okende abi te koma. Voilà. Ça se comprend. Oui, oui. Donc esali nga pasi. Mais toloba lelo oyo ekozala lokola regret pour la deuxième fois et pas ça. Po epa mama na bango mpe ezalaki kaka sabote boye epai ya petit frère na ye alobaki yango asengaki ba excuse makambo ebele mais lelo lisusu bacomédien bamanifeste même acte ekomi choc omoni te quelque part badecevoir lisusu ndeko eza lisusu te mposa makambo ya bato te wana seke eza bamamusu eza na se wana fo toza clair eza raison te en tout cas nalobaka vérité dérange motu te donc na Barcelone. Voilà. C'est ça. Barcelone pas landaka bato mama Barcelone azangaka te. Voilà. C'est que maman basali c'est que so bafuti Sami mpo kasi bafuti mpe Barcelone. Voilà. Faut toza clair. Voilà. Ah mais comment? Nga sikoyo kanda na ye namoni ba chaîne ebele bakolo ba chaîne baa te. Sikoyo botindi ba chaîne poani mpo mese Google mpe no mode vendele. Voilà. Et puis so bozwi décision c'est que ba chaîne omi fale eya te. Otika bato balanda bato matanga fond. Komona ba Remi baki peka peka na bangomba baki bateka ba selemba. Nene bota eza likambo ya kombo soki ozalaka kombo bakoyeba. Eza likambo ya kombo toloba bongo. Mais so bongo likambo ya actualité oyo to tomona yango na ba comédien wana kombo makasi wana actualité makasi balandi ye mpo aza na kombo makasi. Tokenda yango bongo. Non mi Barcelone ana kombo. Te aza na kombo. Sama na kombo toyebi te toloba nini. Eza raison te. Eza raison te. Eza raison ata moke te komi motema mabe c'est pas bien. Voilà. Soki omoni oya te, c'est-à-dire nalingaka te naolia mbongo na eloko yango esami yango oyo. Oui, oui. Nalingaka te mopenga biloko no nalie. Voilà. À quoi bon? Mais réponse nini osala bandeko ba comédien? Batika eloko oyo eza bien te. Ba comédien na biso tout bayaya bandeko. Eza manque ya respect te mais eza eloko moko esali bien te. Nga nalobi yango polele mais peut-être eza bato mosusu baloba bino peut-être babeta bino ba carte se. Eza siko kitoko te. Voilà. Tolingana mana motema moto bolingo moko ekosala nango wana leki ya intel akufi bino tu boye. Leki ya intel akufi bino tu boye c'est ça. C'est ça l'amour. Okomaka matanga oyo kaka kuna deyo kita kuna Glody kita kuna eh, paparazzi paparazzi déjà kumbana na kumbana ya Remy. Voilà. C'est normal ata kiti Remy on a. Voilà. Donc mais c'est tout on dirait. Eh barezi kasi na tie deyo deyo eh barezi. Eh kasi mais na bengi barezi awa eh. Otenga na zo ya déjà na tindi deyo. Ouais barezi. C'est pas bien. Voilà. Mot de consolation na def na def. Voilà un mot par rapport à Sam na problème à soulever nango moi nini koloba mpo na Sam mpo na ko encourager mpo na ko fortifier. Eloko naloba na Sam eza kaka ke ba courage. Kama leli ye naoki mpasi ye olenga obima olenga donc niveau baleli mwana oyo mwana moke esali mpasi mama uti okufa 6 mois après oh là okufeli su leki na bino moko oyo eza ke peut-être ayebi ata ye moko amona ondire akengele ye baleki te nandaki eloko wana esalenga vraiment mpasi donc bacourage tokokoloba okokoloba nzambe aleki to bakonsole sa so nzambe aleki to bakonsole barcelone eza mona ntina moko te d'accord donc nzambe kaka aleka na famille wana mobimba asila mitema na bango asuka ete aza famille bayebi nzambe to eza kuna nzambe quelque part oti bango soni mpo mokili ekoloba ndenge bato wana basambela baza bana ya pasteur inte mais ndenge bazokufa donc liwa eza mokano nzambe nzambe mpe nzambe te nzambe kaka aleka nayebisi yo pasi ya makasi donc nzambe kaka kosele bango. Merci beaucoup Neneya. Nanou Chefela, Nanou Chefela. Nanou Chefela, Rémi Kovodo, voilà, Rémi Nazoyela ye, Nanou Chefela. Bonjour. Tomoni yo pe o assister euh, frère na yo, collègue na yo Sam Katokolo. Impression na yo ezani par rapport à ça. Natikala na ye te, natikala kosolola na ye te, natikala kotourne mpe na ye te. Voilà. Mais na ngambu ya côté Barcelone, natalaki bo baza bandeko so na assiste. Ata soki ezalaki peut-être mpe tosolola te, mais toza déjà bato ya mosala moko. Soki kaka temps emonani ke esengi nakende. Voilà. Sikoyo lelo oyo komona quand même déception oyo ndeko akozwa mpona absence ya bacomédien etake comédien sam ayebani déjà asala kombo Barcelone Naomi asala kombo mais bacomédien on dirait basabote matanga oyo sikoyo selon yo. Bon, en fait, mpo na ngai, je ne sais pas quoi dire. Baye te pourquoi? Nayebi ba raison oyo esali ke baye. Baza ebele baye te. Baza ebele baye te. Bango nyonso tolobaka babeli. Bango nyonso bazwi ba contre temps. Voilà. Bayebaka baninga malamu na ntango ya na ntango ya bisengo soki boye na bafete. Je crois pas soki soki Sam asalisi fete ya monene balinga baya. Batonda. Bapesa mabali. Lokola oui soki ezalaki kabali balingaki baya. Mais loko eza matanga omoni nde naza boye so napesi yo invitation ya fete namoni oye ekosala nge esengo mais différence ezalaka soki nazwi matanga nazwi problème. Nayebi ke napesaki invitation te, mpo invitation nayebi ke okoya kolia, nayebi ke okomela, nayebi ke olangwa, mais na matanga nayebi ke odepense transport na yo, okoya juste komona kaka. Donc il fallait baya, il fallait quand même, po ezwi biso combien de temps? Toye awa, nakomi à 8 heures, 9 heures, sikoyo toza 10 heures, toza 10 heures esili na oneti heure oyo. Ata nazali na tournage, ata nazalaki na fête, ata nazali na nini, na ngai nazwaka temps ya oya. C'est-à-dire moi, prise de conscience na baye nyonso babenga yango ndenge etelelaka motu nyonso. Voilà. Donc ndenge Sam azwi problème lelo, Barcelone azwi problème lelo, lobi mpe un tel, un tel, un tel akozwa problème. Biso tout na bafamille tokufelaka. Mais apparemment tomona bacomédien, séparation ezaka, bokabwani eza, parce que ekoma bongo na bacomédien. Osentir comédien oyo bona bato balandi ebele, comédien oyo bato balandi. Ekoma bongo non seulement na bamatanga, ekoma bongo na makambo tout, na bafete. Ekoma bongo na makambo tout, ekoma bongo na bafete, ekoma bongo na bafilme, ekoma bongo na bamatanga. Donc ngai naye nde naza boye, nayebi ke un tel soki akufeli, azwi fete, aobenga ninga te, mais bosololaka. Un tel soki alinga koma filme, aobengo te, mais bosololaka. Donc ekoma nango ndenge wana. Sikoyo mpona kosilisa yango, tosala nini? Twana eloko osala te lokola biso baoyo tomona tokoma koforce na baperso na biso moko naobunda na kende nabima natya motu, mais moto akozwa yo boye, yaka tia yo awa, aza te. Donc voilà, omona ye moko osali filme e okenda wapi, tomona mpo lisusu tojour esu te, bakonzi nzokobela okota ndako, nzoka nde ekoma un tel aza na un tel na ye oyo ya mosusu mpe koma ye aso aza mpe na ojouer te, ye akobengaki te. Donc voilà, toyebi te. Bon, un mot de consolation par rapport à l'artiste et comédien Sam Katokolo. Vraiment, ça fait très mal, ça fait très mal de perdre ba être cher, neti maman, neti leki boye. En tout cas, ngai natalaki émission na ye, émission na ye moto epesi ngai lisusu kona ngai na ya, mais ntango natali émission ya Sam, esalaki nga mpasi koyoka moto aodéclarer ke na ntango ya mama bolandaki Isdim papa ya loka, moto asali fete aobenga bino boya, or ezalaka te. Akokaki kuta mosu mpe koloba bongo te, mais toto. Et puis matanga babenga bato, bainvitaka motu te na matanga. Tala kaka moto asengi ke oyo eza leki, atalisi bino ke mama boyaki te, mais oyo eza leki quand même. Fai tolanda ata maloba wana, epesa biso ata courage toya ata ya semblant, mais ntango yo omona oyeba te ke ezali ya semblant. En tout cas tolinga, tolinga. Merci beaucoup Nanou Chefela. Attends la fête idée, voilà. Na région no lelo ko wana ke comment lelo ba tournage, ba fête. Problème eza na moto. Soki obenga nano na tournage te, c'est pas grave. Kopema esimami papa Nzambe. Mais libo eloko tobengi kwa mawa. Tosalaka ata semblant. Toyaka ata na bamatanga, tosalaka ata semblant. Akufeli na ye ata matanga na Et puis omona yo ekoposanisi baproblème na bango bazala na. Et puis eloko ntina niveau Sam alobaki, alobi yango na émission, oki soni te, abeleli na niveau te, toboyi te, bacompte te ezangaka te, mais wana oti obala 10 personnes, 15 personnes, combien de minutes ane na mino toloba nga otoyakana te, bembe yango ekei edépendre na volonté soki olobi kokolanda bango ti kote bakosukisa na salongo yo, mais dimoi nayebi ke lokola nana bakokisanga naye nanga morgue nasisi nakei nanga soso bakosala bongo, nga natelemi kaka siko bachaîne ezoya koluka. Nini? Voilà. Rémi Kovodor, mama loba eza te. Voilà. Tomoni yo awa lelo, tozolela na yo na Sam Katokolo. Obungisi être cher na bino, petit frère na bino cadet, mais message nini oyo peut-être okoki koloba na bapublic, bafanatique na yo nyonso oyo baza de guerre na yo dema? Merci beaucoup, Darwin. Merci beaucoup Naomi Barcelone. Aoko koloba te, comprenez. Maman, bonjour. Ça va. Ça fait mal, ça fait très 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 mal. Bonjour. Un mot par rapport à yo koloba te. Ok, merci beaucoup. Malika Mania. Bonjour Malika Mania. Yolandaka bato, félicitations non d'abord. Namonaka yo ozalaka na bafete, na bamatanga bacomédien. En tout cas, wana na kofélicité ozalaka. Voilà. Bao bainvitaka yo te, hein? Voilà, na matanga tozalaka mpo eza place ya mawa. Lelo tolanda Naomi Barcelone na Sam Katokolo, mais tomoni absence eza ebele ya bajournaliste, ya bacomédien, surtout bacomédien, parce que baoyo bakufeli eza bacomédien, mais bacomédien ebele bazangi. C'est par rapport à baanalyse na opoza analyse, osalaka baanalyse ya makasi, okoki koloba nini par rapport à ça? Bon. De toutes les façons, matanga eza matanga. Matanga eza yango feti te oyo oregrete opesa ye moto invitation aye te par rapport à biloko akolia, ndenge osala ye calcul ya nombre de personnes. Eza matanga, tokoki juge motu te mpo aye alandi motu na matanga te, po ye mpe akufela, ye mpe akufa. Donc c'est-à-dire matanga eza nango feti te. Voilà, mais apparemment bolingo wana, voilà. Kasi wana oloba, bolingo mpe ezalaka kaka na feti te. Moto mosusu mpe ayebi kaka feti mpo atala biloko nini balambaki eleka ndeni. Moto nyonso ayaka na feti eza mpe kaka bolingo te. Donc c'est-à-dire na matanga mpe moto nyonso oyo mpe akoya elakisi kaka te ke alingaka Barcelone makasi, yango wana ye. Non, eza mpe na bato mosusu mpe oyo ta mosusu mpe neti boye tose retrouve na matanga. Ta mosusu nga mpe eza na bato mosusu namoni balandi Barcelone, naza mpe étonné, ndime te. Ta mosusu bakolanda mpe Barcelone, mais balandi. Donc pour dire que bolingo ezala na motema, eza mpe te baoyo balandi Barça te to baoyo balandi mpe Sam te. Peut-être ta mosusu bolingo eza na motema te te, eza kaka ke motu soki aye te, aye te. Ye mpe mokolo akufela nga mpe ye mpe oya te. Est ce que oyebi ke nga na yo tosala baremarque, hein? Tona baremarque oyo tosali tanke bapanzi sango, eza na bamatanga mosusu omona bato ebele, donc mwa matanga mosusu ondire basabote. Esalamaka souvent, ezalaka di ya quoi? Ezalaka di ya misusu balanda bato na matanga te. Yango na oloba, eya na bato mosusu balanda bato na matanga te, eza habitude na ye. Mais de fois ntango mosusu biso mosala nde esangisa biso boye, towana bamatanga mosusu ya bafamille, ntango mosusu mpe tokendaka te. Mais omoni mpena ke Barsa motu na nga akufeli ndeko na ye, ezala ndeko na ye nde tolobaka propre to molai to nini, le fait ke aza deya ndeko na ye, je sais ke aza ndeko na ye, toza tokoki faut to assiste. Ozomona? Mais nde nakoloba, tokoki koya kojuge bato baye matanga te te, parce que bango mpe bakufela. Parce que Barsa mpe lelo mpe soki avandi, moninga moko alandaki ye te, ovanda mpe, ah, anéglige peut-être matanga na nga, mpo ta mosusu azalaki cousin de l'homme, baloba nini, longue nini, ezala nini? Marche longue. Marche longue. Ozomona, ozomona neti kama na Caroline, vie na ye mobimba etumbu bamemisa ye, alanda bato kaka na matanga. Voilà. Nkolo bamemisa ye, alanda bato kaka bamatanga. Ozomona? Donc matanga eza place ya fête te, matanga eza place oyo baya kopartage mawa na motu. Nakoya olalisa ye te, mais quand même naluka na assiste. Oassiste ye, voilà. Mpona présence ya motu eleki même mbongo. Yango moi balobaka l'homme le plus pauvre eza motu azanga relation. C'est ça. Nakokabela Barcelone mbongo te, mais kaka présence. Assistance wana, voilà. Ozomona, ebakisi mpe mwa un plus, parce que nde toyebanaka boye, tozalaka na bamesure ya bolingo tozalaka nango. Lelo nayebani na Mika, lelo nayebani na Christian, lelo mpona banda oyo osenga Christian. Yo koloba nao nini? Relation toza nango na ye, donc quelque part ekendaka bongo, ezotala par rapport ya relation. Le seul consolateur, c'est Dieu. Donc nayebisa bango batalela Nzambe. Nzambe apermetaka makambo hasard te, ye moto apesaka biso, ye moto azwaka. Soki Nzambe alobaki apesa souffle de vie wana elongwa te, en tout cas bangaki bazala na biso. Lokola azwi molimo na bango, eloko naosenga kaka famille, vraiment nayebi que ça fait très mal, quatre personnes. Nayebi ata nde na koloba te. Nazwa nouvelle oyo, j'étais vraiment abattu, mais Nzambe kaka ye moko ayebi. Tokopose baquestion, ye alobi circonstance na tokumisa ye, donc tokumisa kaka ye vraiment. Question moko natika yo, nayebi te, lelo bacomédien bayebi biso babengaki bango te, baso bakozi na est-ce que Caroline Merci beaucoup, Malika Mania. Tema nayebaki ke famille baza na problème, ngai nde sikoyo nanda olandela programme. Merci beaucoup. Parce que na moment pasi mosusu akobosana, eza fête moni moment oyo moto aza na pasi, donc yo nde moto anda kobenga kuna ndenge nini, programme ndenge nini, donc jusqu'à ce que ozwa programme. Nga nakanisaki ezalaki réseau ya baposi, très bien réfléchi. Merci beaucoup. Mais lokola eza place ya kolela, yango moni ke naye kolela na bandeko nango elongo. Et puis oyo toperdre aza tellement jeune, aza mwana moke, ça fait très mal. Kokufela mutu na age oyo ya moke boye, 19 ans, oh là là, azalaki nano na baprojet, azalaki nano na vie molai, carrière molai devant ye. Donc Nzambe ka azwa lokumu, parce que Nzambe nde ayebi pourquoi azwi mwana na biso na age oyo, pourquoi azwi leki na biso na age oyo. Oui. Mais l'autre oyo déploré, Darling, tokozanga te koloba yango, parce que faut toloba, tomonaka yo assistaka na bamatanga ebele ya bacomédien, ozalaka olakisaka mpena bolingo wana, mais bacomédien ebele bahistoire système moko boye ya basabotage, surtout mpona baconsolation. Moto aza na pasi, ezalaka di ya quoi selon yo? En tout cas, euh, même na mabota toza mpe na bato mosusu oyo ezalaka ata likambo ekwei na famille anégligeaka na ye. Omona, ah, mais famille na bango moko. Likambo ekwei mpe na makolo na ye, mais omona kaka ah, bolembu. Or que na vie normale, ce n'est pas bien. Mbila etelaka partout. Lelo eza tour ya moninga, alobi eza tour na yo. Elobi kaka teke yo efo kufa, okokufela mpe nani akoya kolelisa yo? Nani akoya koassister yo? Ezalaka mpe sengo moninga soki aza na pasi, amoni ke baye baye. Baye koconsoler ye. Quand même ata azolela, omona ke moto oyo azwa mo courage. So neti azali na bolembo, oke esokola mwamba moko, akozwa courage, ake asokoli, bokolendisa ye mpe o liloba oyo biso bato toyaka kotala mowei, kotala moto akufeli, toyaka mpona kobondisa motu wana. Liloba wana koya nango ekopesa mwa courage, akoseka ere wana, mwa motema ekomi mwa soulagé. Mais yo oya koassister baninga te, yo ozelaka feti mpo ya koliomela, olatela mba siko dende, olata talwa, mokolo ekozwa yo okobenga baninga mabe, mpo eza réciproque. Lelo yo oye koassister moninga, lelo mpe moninga koassister yo. C'est ça. Bilili etikalaka, yo omonanaka te na makambo nyonso, omonanaka te na bacotisation, okotisaka te. Sikoyo yo ozelaka nini? Kaka baninga bayaka koassister yo, bayaka kotiela yo, ce n'est pas bien. Donc Likambo no ezwi yo se? Naza na baproblème ebele ya minene na vie na ngai. Ok, ezo nécessaire quoi? Naza na mposa prière. Ok, ngai naza homme de Dieu na pasteur Madison, na evraka na Les Ambassadeurs pour Christ na Courneuve. Namoni ifo nabondela mpona okoki kofukama mpona bondela mpona. Père de gloire, merci pour cette opportunité, Seigneur Dieu. Nali kopamela nyonso moyini na kati na nzoto oyo nyonso ezali koronger baproblème na ye. Seigneur, maintenant nali kobriser yango na le nom. Toi, courage, ma sœur. Oh, yaya. Eh, eh, papa. Minha vida, Jesus. Oh, minha vida, oh, yaya. Eh, eh, Nzambe na bomoi se yo. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, ngai nayembeli yo we lokola roi Dawid abetaki lindanda liboso ya roi Saule. Ata banguna batelemeli nga, obundelaka nga bitumba ya butu na moye. Ozali molongani na ngai ya nguya, papa na bana ye. Ata makasi esili ye. Osimbaka bomoi na ngai Nkolo Yesu e, nabengi yaya yaya. Osungaka nga ntango nyonso Nkolo napengwa te. Kombo yo ebikisaka, kombo yo ekangolaka ye. Kombo yo eh, mabolongo nyonso ekofukama o liboso ya kombo ya mokonzi ye. Kombo yo e, epesama likolo na se. Kombo yo e, ekangolaki Daniel Ngao. Kombo yo e, esekisaki Tabita o. E, bazanga mabota apesa bango mabota o. Yawe likonzi na moto e. Oh, Yesu e. Oh, yaya nzambe oyo apesanga bomoi e. Oh, papa e. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Eh, nzambe oyo nani yango akoki kowanga na nkombo na yo? Nani akoki kowanga na bomoi oyo toza nango soki yo te? Ngo papa, papa eh. Bandeke na likolo bazotatola yo, bambisi na mai bakonetola yo, banyama na zamba bakonetola yo, oza mokonzi na lola. Oh Jesus, oh Pai, seja louvado Jesus, seja abençoado yeah. Mpona nyonso nanetoli yo. Maravilhoso Pai, maravilhoso Jesus, maravilhoso Deus. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.